Kokanisela moninga no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okoma nyonso ya nga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, t'es-moi pour la vie. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh. 3 jours déjà yango naomona moyen obanda epeso te, parce que nayebi mama na ngai nde azalaka mama Patience. Esangani atindi lettre libala. Mama te te, ezaka nouvelle na ngai. Kasi nayeba mpe kaka yango natuni po ozomona nde obanda. Non, nalingi esoka Patience eleki nyonso. Yave na miso toloba akende Dubai, quatrième journée eza lelo. Nayaki Dubai. Flavie. Oh. Oza moto ya distraction. Nakosa nazwa. Oyo bamonta yango na victoire. Oh, ok. Oh, lakisa. Kasi mobali mobali na vie po ozala bosser, mobali faut luka mbongo. Oh, mobali faut luka mbongo, mobali faut teka ata mikate, ata nyonso ntongo oteka kaka mpo ozala na mobali, olata identité wana ya nini oyo ya une homme wana, faut ozala kaka na mbongo. Yo kasi mobali sa mbongo aza mobali. Ah, mama. Baniko sheke banyokwami, alingi kaka mpe defo azalaki na eloko, tozomonaka azomama azomeka mata na kamera, natalinga binga aza bana oyo na olingi me mokolo akomai na mbongo. Sikoyo bamama biso aide biso te, bolingi kaka tozwa mibali moko ya tout est accompli, mais eza na baréalité mosusu ke à travers ya koluka ndenge obonga na vie. Bino bolingi kaka mibali oyo babonga déjà, baministre, banani. Tolingi bongo te. Sikoyo nga mpe Nzambe asungi, Flavien na nga mpe abongi. Bafleur. Atikeli nga. Bafleur neti nga boye, na part na nga, je la jette la nini, la fleur na encourage po mobali faut forcer. Nga motu nini biso na nga ti. Nga mpe naza na nga kaka mpona Atikelaki nga lettre. Na kati ya enveloppe wana atiaki 300 $ mpona kotanga lettre. À part ça, atikeli nga 1200 $ mpona garantie ya ndako. Mwana mwasi mpo esekisaka mama, tobokolaka bino na mpasi. Yango omoni mama nyonso tu alukaka réussite ya mwana na ye, akeka liboso. Réussite. Moto omona boye osani azosepela, kasi motoki betula mwana oyo ekomi ya mama na mwana ye na kampani makasi. Batala basi nde ozomona basi kitoko, batala mibala fixe te. Parce que bango mpe bapose te, yo oluka mobali fixe tandis que bango mpe bafixe. Bazali na chance te, yo nde oza na chance. Nga mpe nazalaki na chance te liboso, bosana. Te, ye mpo ozalaki na chance te, chance ozalaki na chance te, ezalaki na mwa mosika yo moi baprière na ngai epusani, losambo losambo efuta. Mama. Oh, yo oyebi te na kitambo azobelaka venaka tomela te bamitoki kasi wana mbongo kobetela bango. Aza mpe mama na mama nabi jalousie okuta. Ayokolisa mais mama na okende mpena kutana bacommissionnaire wana bakobekisanga ndako moko. Mbwani nakoluka ndako. Etikeli nga moko mpona retourne oye na biloko biloko ya ndako. Boluka nde maison. Non, toluka mpenza ndako ya ovanda, maison ya oteka te. Yango yo koza swafi ya libala to nini? Mais moto boye tosala makambo bonso ya komata. Kasi na bien, moto mbongo ndenge aza boye mpo banda mpe kovanda mona flat, bino mbongo bozongo na reta bozoyebana bino benorme ya mbongo te. Moto mbongo faut consommer mbongo ya mwa flat ya mo boye mwa nini. Toza na retard, toza na pasi, donc osala babétise nango te. Elanga enveloppe nanga, pardon. Nalingana na mbona ezala mbona. Nalema nani? Yo! Maloko bayaka mabe na yaka libala. Ngai ngai libala ndoko eza te mama kandi na tikala mai na yelaka mpe mpe evanda na mona eh. tokembela bino wana ata futi liba futi oyo babenga oyo libera te esi biloko ayaki nango yo ozobanga nini nakozwa mpe nanga kaki na baki yango nasongi nanga liputa nakokende ngo namata nakita nabokola bino nazalaki nata na nini o na soutien mutu ni assistant eya e yaka nango soki nayo baleki nanga mwasi ayeba te bono. Omoni nini? Omoni nini? Toyo obungisi nini? Omoni nini? Toyo obungisi nini? Tosola ndenge azomela mai, tosola nini? Nazomela mai, likambo eza nini? Na biso opesaka mai, bando opesi nga mai ya nini? Nakotisi nini na kwanzi? Na kwanza te, na ndako na nga moko. Oh. Eza infiltré M23. Azoboma bato na Est, boboyi na ye ba news. Ikozala fi ya moi te nda. Donc si honorable Ben Olondo, hi asoli te. Ayesi nazonga na ba bureau ni wana kutu balingi ata nakoma na bureau te. Lela bino pe na bureau okota te. Bo bongo ela bino pa honorable. Honorable kilelo. Lelo makambo ya kibasu, makambo olata bango mutu nde esala makambo olata etali mutu te. Mona na gouvernement ivoirien, omona kuna bagouverneur na balobi te babiyema mpe contaka po ata mwasi honorable osa molongo motema kobeta. Motema obeta nini? Akosepela te. Bango basuka mitema na basi ya pembe, ngai na mwindu boye basuka motema na nini? Kasi oyo bazali bango mona kwa kote ezoyinda. Na mayinda. Gazi okende. Apa koyiba biloko ya livraison, ozwaka nini? Kasi oyibaki ti oza oyibaki te, oyibaki yango nalobi kaka na rapele yo ekozwaka no te. Omoni nde na boye mpe nakoboma produit na wana, nakoyebisa mpe bato bosomba na bino. Bakosomba bazosalela yo tre Nzambe. Nakoyebisa mpe bato bosomba bino te, ye asalaka ne te, akenda kosomba mpa moto intel, bango mpe bakomokee kuna batiki na bango. Bamona moko ande na osala boya na alingi okende ofande na ba mama mikolo ezolinga merveille mingi mwana nga zwa ngai mpenza. Yaya mwana, mwana suka na bi mwana suka capricieuse, omoni nyonso nga na osenga mpo yo fusela nakuna moto bando kotambusa nga na mwindu na nga oyo te na babalabala kote kotekela yo bakisa ntutana ntango nakenda kotika yango na balubumbashi kuna, bariske nga nazwa na avion, nakenda na nani? Nga moko ti mikolo kuna wana nake Kolwezi, babi Kolwezi makambo. J'ai pas beta to na mbongo ye te, amata bavia na ye te, aoke Lubumbashi. Mais non, eza avantage ya métier. Ntango okosala livraison kuna, nani azobénéficie? Yo te. Mati aza likolo mwana asokolo nde mwa mwasi na Yesu asukolaka Yesu tya awa po merveille mpenza qualité, c'est bon. Veye. Nayebi fi mwa bala aloba bongo, même pas 2 ans mariage. Au nom de Jésus. Oyake ye alesari ezowumelaka na kiti bako yakende ale aya osala na retour mama zuwa. Zuwa nini yango? Wana ozobala ozobala akende ale et puis na retour. Ntoki etongola pipi, nga natongola pipi te, nayokeli. Te, kotongola tangawisi mpo mwasi mpo atongola et puis nga mona opesa okisa moto moto nakopesa yo wana osala elongo na opesa wana osala elongo nazopesa. Mwasi azalaka moto, so mbala tuti bazoka moto nazopesa nabalisi yo te, basente yo te, bovandelinga mpe tokesenga bambona babande bato mosusu yo bobali nazwi mbongo nango fokende mobimba nde mwasi akende mobimba. Nabwakeli jeton, nabwakeli jeton. Bongo likambo nini mwana bali okomi okomi na akende aller retour na sens nini? Boni boye ko fere kuta obeta reine, soki nabeti yango aosuka kaka na reine kuna, retour ezala. Yo akomisa nini? Bozela nga nakokoma danseuse ya papier vie, nalongwaka na ndako abanomemaka bapoto makambo. Obi poni naoka pasi eza na mayele yo yango so ofandi otala diplome oka pasi ngamona koma koregretter poni nasombaka yango. Moninga aza wana akomaka ata na 32 % te. Choc ya nini? Mwana okoseli makambo wana, apike crise, apike crise, akoma ata na 32 % te. Zoba mwana oyo. Nakoma na 32 te, nga nakoma na 35. Yo 35 wana? 35, c'est 29. Nani akoma ata na 32 te? Oza diplôme mo basomba, nando osomba bite bando oza na 5e primaire, ntina diplôme nasombi banda okende mawa nabebisi ya wapi? Otalaka moto aza boazoya na bulo modele azalaki wana sikoyo ya zobazoba. Yango osala mpe kama ya bakizengi. Yo kosala eza mwana devoir totala ti namona oyo nanga o yasala mwana devoir mekati. Ya na français bino oyo posela osala devoir. Yo baarchétype, baarchétype. Nini, mathématique, archétype présent nini en français, participe. Nayebi bagertype bo qualificatif ezala na nini? Adjectif qualificatif. Flash accompagné de retour eza nini? Singulier okango na nzembo wana. Nini? Adjectif qualificatif. Oh, nini, il est emballé, il est nini? Flèche d'aller comprendre. Flèche retour, flèche. Ezala mathématique ko. Bon, sikoyo nasali devoir te mpona yo. Ese comprendre place batia yango eza ominene nini, eza ominene nini? Yaya, nga noka nde moko finga. Onga natangi. Mwana nde aleki biso, yaya, mwana nde aleki biso male. Tika naso basi biso neti ya classe na ndenge armée nazota jida. Yo oza nini? Major to moleti to mokapitaine? Yo major, yo oh, yo mwana oyo, yo major. Eh, qui est le plus grand de la fleuve de l'embouchure du Congo? Diego Kao. Ah, il y a les perfis, les officiers. Oh, Diego Kao, les officiers. Yo, Utazoba, elle Diego Kao. Diego Kao, c'est le père-officier de la RDC. Zoba. Le père-officier de la RDC. Boni, boni. Soni mpenza okende okebana mwana na libala boye mpenza okende makambo bosala. Non, makambo eza logique. Yo noza oyebi te, oza zoba. Ateta Diego kona mambo ya fleuve. Oboya kokende olivo miliono na Lubumbashi mpo nini otindanga? Oyeba mbongo, tala. Place kutu wasomba biye oyebi. Nalobi merveille, nalobi qui est entre les planètes de la nuit. Planète J. Nil. Planète Nil. Planète J. Oh, planète Nil. Planète J. Ngwa zoba. Il est le planète Nil et puis le planète de la Terre. Bongo ti. Zoba. Yo oza bolole. Mais po yeba nde nombre oyo ya bacamarade na ye, nombre ya famille na bango boke, po biso nde bato tozala to échoué te na biloko. Mama, kasi baoya baoleka 20 personnes, non, bakoyebika ba 8 personnes, parce que oza banano oya nane mama ne wana kufa ka ye na bandeko na ye oyo. Ango olinga kolia na bazala kaka moke mponi bato ba Baproduit ezala te, bato bana. Baproduit akomi na recul, moi bakomi eza recul nde baproduit baomema yango. Baoyela bino 100 personnes lokwa ke baye kaka kobala mbala moko, yebisa kobaya 15. Aye na bato, aye na moto aozwa biloko na sa na be atondisa mima, on dirait problème azalaki na bachasse, oui. Na bana na bango. Oh. Yebisa bango, oyebisa bango epa na biso baya na chasse te, yaya baja bachasse. Yo yo kota famille na biso, oza muta famille na biso. Kuta famille makasi moko otikala ovide te, ngai na bino ntina liwa. Lobi. En famille. Yo. Je t'adore. Yokanga mama, ah. Oui, la grande. Lobi na tongo. Boke Gambia. Yo okende? Eh, nga na okenda nga. Okenda nani? Na yano ndeni mfuke na yebakisa ya kamadi na société. Inakoka bato bakota na famille bato boye te. Oh, i. Yo ti makambo ya famille ozo comprendre te nga azali na famille oyo. Famille ngo. Oyo. Tokoma deya bandeko tokoninga mpona chance vraiment oza omoi ndenge ozoke libala no nzambe apesa mapasa. Amen. Oui, bana liboso mapasa basi basi opesa la grande ndoi na ngai. Nga mpe loba mwa mwana mwana grande sœur na nga eh na ma Sophie. Wanda kumasa zuwa. Ekasa komi. Yeah, pardon, okipe te, pardon, tu as ça programme grave. Fanda na ndo za komi na komi na déjà. Na une fille adoptée. Fille, fille, fille jaloux n'a pas m'emmener moi je suis ici jusqu'à la mort. Neti utaki wale. Boke Gambia. Ozobika makaya, ozobi poisson. Nazokoma déjà. Oma bipisi. Bebe ebini na sali na bipisi. Makayabu, osombi poisson, osombi cuisse. Mais grande sœur. Bakwanga nozongi pa mama na bapesa bakwanga anniversaire. Eh yo bakwanga yazwa opesi mbongo mais oke kuna bazongo ya nyongo. Te nyongo kutu te. Parce que mama natika na mbongo. Te. Mama na bopesi na 5 dollars non? Te yo tikalaka na 5 dollars. Kaba 5 dollars. Bebe ezala concentré mwana nga nini o? Eh. Baby, okosepela nanga makasi. Nini nango na famille bato nosema ndongo okotakota bongo. Nazokota na famille te parce que toza en famille. Nga nazalaka deja na Eza eloko moko kati na ye esepe esepelisanga te naoyeba nanga te pwani. Naosepela mikolo na molimo jalousie. Naosentir jalousie ezomata. Mama, bosombeli nga makaya, bosombeli nga poso, bosombeli nga makala. Yebi nini asombela. Programme. Okoma otya siko bavideo tika no yaya sisa nano programme otya na tiktok na tiktok mwana yo azokende makambo ya serie ezosalama bebi zala responsable yaya lobaka mwa moke ya nanga okenda oke libala nalinga lingala oto bekomisa mwana yaya na na ndenge nini nako kuna oh yo nga to tozala pa mama ye da obota ye ozalaka kutu mokolo kasi wana nga azono pa mama kasi tozala pa mokoko mais yo nde obotamaka déjà azoba mpenza mais otanga na baekole privé so ozalaki pa mama kuna loko ozalaki pa mama seke banile kozala na wana nga nazali no mwa moke kotalanga te na minute ya koswana kotalanga te pardon nga na otala no bakalikila mama ya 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 penza mama pesa na ba programme yaya nga ntango yo oboti nga munanga otikela otina kasi yo mpe otikela tina hôpital deux jours après nga yango otikela ya ti yo mokolo na nga ya deux jours epa nango oloba 6 mois ekomi 2 jours mais baby yo oza zoba ti ekoma yo moto ayaya mama amuna mokolo na esili franchement tu es pas intelligent. Ndenge ocomprendre on a retard. Oui. Moto basombela diplôme d'état, c'est normal. Panza panza. Mama pesa sikoyo. Panza na bengano sikoyo. Mwana mabe soki. Ezaki soloka nga nga na ya ya kutu alobaki kutu. Ewa. Oyo mwana mama na nga leki na nga. Yo nakobengana mpe sikoyo esala nga nini? Mama, est-ce que botala heure ata bino moko? Azwa diplôme na ye na makasi. Non, mais après, il faut que tu supportes. Hein. Non, ça là, juste 4 semaines. Et puis je vais revenir, c'est un mois presque. Baby, toi, bah, nouveau marié. Faut tout savoir. Non, maman, c'est quoi, bah, Mais bah, nouveau marié, on a besoin de l'argent, chérie. On a besoin de l'argent. Je dois aller travailler et puis te ramener ce que tu as besoin. On a besoin de bébé. Yo qui bébé en gros. Sérieusement, c'est comme si tu lingani lobi lobi. Hein? Non, mais après, tu dois, à la minute où tu dois savoir que c'est toi ma mère. Mais baby, toza to donc nayebi te mosala na bino bapesaka bino temps te so bato bato bala na sika. Tu veux qu'on part ensemble, tokende ensemble. So oza besoin tokende ensemble, moi je repousse comme ça tobandi osala nini basengela visa. Tokende ensemble. Passeport nono eza eza na valise. Passeport nous en valise. Ben oui. Passeport nous en sac, nous en valise. J'avais récupéré ça hier. C'est que moi, ça l'a déjà. Je t'avais dit, il fallait que tu pars en France pour que nous l'année à Bablom. C'est ce que Non, non, kende na yo kotika nga moko ani na ngo. Chérie, faut arrêter ça. Nga nazo nazo kende ça ma mususu. Kende na France. Nga pe na kinaza kokende kotika yo sala makambo osala c'est tout. Nga na okende na kende place moko otiki nga na chambre et puis ocontinue ba misala na yo. Oyo kotika nga ndako nene bino ovanda nga mono ovanda ndeni. So kuna olandela mpo. Non, le bon ben nga. Mais on va profiter, tout ça, on a 4 jours, on va profiter, on va faire tout. Et puis, c'est bon, je te laisse la provision et tout. Yo, pardon. Tu dis Ok, toi, tu ah, Et puis, il faut que, bah, au commission, aux OCK, tu, aux OCK, ça te fait rire. Hein? Non, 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 c'est Dis-moi, bah, bah, il a que bah, truc, bah, kabela. Non, mais il est engagé parce qu'il me coquette. Tu as commandé Kabelo. Non, arrête ça. Tu as commandé Kabelo à 800 dollars. Attends. Mais ils ont 32 pouces. 32 pouces, comment Moi, je t'avais dit, récupère des 500. Ah, c'est pas dans mes calculs. Ils ont un calcul dans la tête. Ils ont un calcul, mais nous avons quand même faut dépenser pour nanga. Puis à 800 dollars, 32 pouces, on les a 32 Kabelo. Non, ils ont deux perruques, mais bah, 32 pouces. Franchement, on va dépenser, hein. Bibi, ozofuta ba oyo nyonso falo osalela yango osalela ngai te c'est normal oui fo nalia mbongo ya mobali na nga comme ah ouais mama ye pena okozela omwa opesa ye te yango wana mpe eza important te mpo memaka distraction te banda bozwa ndako eza mbala liboso na ya lokola natie makolo na nga mbala liboso awa tobandi nanu na libondeli po bible eyebisi biso les sages femmes ils bâtit la maison okay. donc tobondeli nzambe topesi yo merci topamboli yo mpo oza malamu yawe merci mpo olobi le mariage eti instruie mwasi akotika ndako na ye mobali akotika mpe ya ye ndako bakosangana bakokoma une seule corps papa natiki bana na ngai na maboko na yo Moto nyonso tu akoluka apanza bango. Nzambe na nga. Bisika nyonso moto wana aza. Soki akozwa transport mpo aya koluka place baza mpo adetruire libala na bango. Papa na nguya kanda azomata na transport motuka wana ebaluka esala accident accident makasi epanza ye ntango baroulage baoya batala corps bamoni aza cas grave ntango bamemi na hôpital na hôpital babi eza ka na bango te leta bamingaka baluka kisi ntango baoya bakuta akufi mpasi baotia ye na morgue kura ezala te apola mpo libala mwana nga ezala na kimia zala mpenza na libala oyo mpo bible eyebisi biso celui qui il tient de toi il tient de main oyo asimbami epai na yo nde asimbami yesu batela bana oyo batela libala oyo na nkombo na yesu tolobi amen amen ah en tout cas oyebi ke mama so ba prière d'autorité osala mpena prière d'autorité mais balobi so balobi tobondela fo kobondela bandoki bayokela biso mawa te biso to babi bobondela to balobi point les prières de, de l'autorité oui l'autorité de l'autorité eh, yango wana obongisi fo oyebisa mama akozala place ya bato misusu bakotonga ye eh, te nga batonga nga te mpo ngai nde naza boye quand j'exprime j'exprime un bon français oyebisa nani eh, nakobanga te mpo nazala fiere na nga mais ngai hmm. félicitation papa ah, oyokami e ah en tout cas félicitation malgré mpenza ke badouleur eza mais mpe ya ton âme de à maman de toi mpo balobi de a mpe ya son âme nga aza na bomoi mpe mama nde moto akufaki kasi alobi mpe à ton âme à son âme à son âme ndenge eza mama oloba son âme so eza nga à ton oh. mais de toute façon merci beaucoup okay. euh, moi je pense que merveille nakozwa soin na ye kaka nde nalobaki devant l'église e liboso ya bato nyonso mm. bosala nga confiance vie ya mwana mobali ezalaka na leo leba ah, nga na vivaki babana nga sikoyo naza na minute oyo nazo vivre le haut na ngai oza moto ya bakongo te le haut et le bas eza vie ekozala na se ekomata mpe. Ah bongo. Sikoyo bo merci ndenge boyambi ngai malgré nazo raisonner ndenge obanda ofinga omoni pasi kasi bien mobali bongo bota baka levier komba mpo na nini eza eza parmi babiloko oyo emotive ngai eh, babiloko levier komba yaya soki oleki na komba te omoni ke eza mabe fo omoni nde eza boyebi ke ah mama mama tina finga nga eh, kasi esengo yango wana voilà pourquoi nayebisaki tina place oyo bamama na bino na papa na bino bamonisa yo te ngai na komonisa yango mpo nalakisa ke euh, vie ya mwana mobali ekoki kochange nayebi ke même baplace nga na okota papa papa akota te wana sikoyo olingi osani odevie biso te kodevie te mais eza kaka olase mama devie eza kodevie oh, non kasi neti olingi olakisa biso non kodefie non kodefie te eza kaka juste kolakisa bino que peut-être prochainement biso mpe na merveille nde tokobota merveille po comprendre que konégliger moto na vie eza eza mpenza te eza moto mosusu aofinga yo aokanisaki aza kohumilie yo aosilisa makasi mais le contraire nde aopesa yo su makasi ya oluka na vie dans so bango bandaki kofinga yo te mais ozaka ongana olingi oluka makasi te dona nyonso to wana cultiver les haines donc totya na se aza mpe na haine te te nga aza haine te kasi toluka kimia ti ah, la paix pas la haine haine eza eza koyinana et tout ça faut oluka kimia la paix mais obike français na bino mpe nde bazomodifie yango ya nyonso mais nga nayedaka mama de toute mais mama de toute façon ah, nga na bandaki déjà okende naza na rendez-vous ya sport na bacamarade na nga ya, ya entrepreneuriat comme ça merveille opesa yo situation wana pesa ye ça dérange pas papa enveloppe na yo natikela na merci mobali boye mais pesa ye enveloppe na ye akata te na natiki te ah, so akati na kolobele mabe ondima te na kolobele yo nde fo ebisalaka nde montant ezali na eza nini yo tiaki nini c'est quoi ça obenga lopesi oyo te montant agité natikelaki yo 2500 merci mwana ngai epoza eza 2270 est-ce que asalaki yango eza 2500 eza 2500 yo contrôle ata ko 2449 na kozwa te toyebi te soki te eh, nakomeka te mais euh, baclé ya voiture no eza yanga eza table nini Non, nga mona ah. Eh, maman pardon nalingi te. Merveille. Ouais, de toute façon, moi je suis déjà prêt. Hein. Non, non, voiture est dans le garage. Voilà. Non, non, ça dérange pas. Le problème est que Bino, pour transférer les yango comme ça, moi je vais envoyer les dossiers ici. C'est ça, oui. Non, mais c'est pas évident que Biso faut collaborer quand on a bango, bango peut pas collaborer na Biso, c'est ça, ça se passe comme ça. Moi je fais. Non, mais moi j'ai fini des travaux chez moi ici. Hein. Oui. Ouais, ça va. Non, mais après, euh, hmm? quand on parle du louyer, il y a Non, sur la na, na Nicote. Ça va tout tout. Ouais, attends, je te rappelle, hein, toi aussi ça, toi aussi ça naï. Comme ça. D'accord, mon cher. Ouais, mais après, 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 ne me saoule pas pour ça. Hein. Super. oyebi ke chauffeur wana ti sikoyo asisi na basisi na bongisa papa sola na bato ya courant s'il te plaît ti heure au courant noyedi ata yo moko na chaleur eza ndako o vraiment mais oza na groupe wana okopesa non petit est ce que ngai na makasi soki opesa mais benga bato baza libanda wana mais yo ozali na okie te eza trop tard topelisi elinga yango nazosala bamisala na yo obimisa wa moto abomba e pantalon wana oyo banda olinga mingi lokwa pyjama na ti lelo ezali bebi mais comment t'es arrivé là-bas parce que naobongisa biloko non mais merveille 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 il faut il faut à un certain moment kocomprendre mambo ayebisaka yo nayebisaki yo kote ya motu ya mbetu place kokomaka tika laisse moi même na obongisa yango comment tu peux wana epanzani bilamba epanzani ngam napanzaki yango nayebisaki yo ah. kuna eza domaine oza célibataire to chambre ndo eza sete oza marié kobosana te. O chambre nga na olala ezala sete ndeti siko elamba na nini wana. Tu n'essayes pas de non, tu n'essayes pas de comprendre, hein? Moi, je suis grandi dans des souvenirs. Yo banda koya pa na biso, banda komona ke biso on a toujours des souvenirs dans nos maisons. Donc biloko wana eza ba souvenirs na nga. Est-ce que oza sur pantalon wana ti okoma Chérie, okoma koko chérie, ekozala? si je me tiens jusqu'aujourd'hui nde nakomi na mwa mbongo oyo. Donc nani Robert, botika no makelele ko ah. Yo kasa yo mo non, yo mo. Non, mais kende koyebisa bango babati kotya makelele. Papa, na bato ngaso na ndako bazosolola. nazala. Sikoyo nalobi e nini, biso mpe nzungu mona moniana yosala nini na chambre? Ata yo moko. Chérie, vraiment. Chérie. Souvenir. Eza souvenir. Ah, ah. C'est en fait, oh, mais Oh, bon souvenir oki ovandaka na chambre. Mais eza cuisine nzungu- eza non, ntango non, na eza cuisine nzungu ebebi. mama na biso bandaki kolambela, nzungu préféré ne yango wana. Voilà pourquoi j'ai toujours ozokola gardé. makambo oyo ya kalakala kaka eloko ya mowei moyo obwaka eza te. Non, mais mosala bino, boye eza vous, non. vous avez quand même la chance kotikela bino basouvenir, bamapango et tout ça. Nga batikelanga souvenir ya nzungu, héritage na ngai yango wana. Siko Laisse-moi yango garder. otieka place omoni otiango. Non, mais ne bouge pas ça. Tika yango place nga na tia yango wana. Mais à chaque réveil namonaka yango. Hein? Mais azobenga wa depa bana kobenga wa boye. Comment tu fais? Eza mama nayebi so ye so obenga basaki komi na pesa mbongo ti luka solution nzungu na nasite na komona wana. Mais je vais déplacer pour mettre ça où? Non, Ya, ya, tiango mpe na ekoko cuisine. bwa- Non, tiango na cuisine te parce que Nga je saurais pas voir ça. Ok, yoka. Napesa yango bato ya matiti comme ça nga nasalela Ne mama m'insulte- portrait non, ya non, ne elongi na ne ye. m'insulte pas, s'il te plaît. Kasi Eza mpona souvenir héritage nango ya opesa bien. bato ya matiti. Héritage nango opesa bato ya matiti. Héritage nyonso oyeba teke ngo ozwa combien? Est ce que nzungu ata 2500? Si tu n'as rien, si tu n'as rien à dire, Oh. rappelle le Ke chauffeur. ngai alobi na yo est ce que Kosekate, ozoloba, ozosa po bablague. esekisinga nzungu wana ata Ozosa bablague. 2500 tokende na kaote ata 2500 tozwa. Et écoute, bino boza na grâce, hein. Comme je dis, boza na grâce, batikela bino banini. J'ai ça comme souvenir. Donc valeur nango, ngam na yebi yango, yebi valeur nango te. Ok, toyokana. Kobouger yango te na lobi. Nazosala portrait ya Moni- moni monene bizoba. ye elongi ya mama totia Yo comme moto ça yo moto awa. osala yango to ngam na osala yango. Parce que nga alingi na dégage nzungu wana. Appelle le Bebi chauffeur, nzungu benga na chauffeur, benga. ezala na chambre to ezala na Benga salon? chauffeur, s'il te plaît. Oh. Nga na obimisa ngo so bato titi baye na obimisa. N'ose même pas. Bongo evandelaka. N'ose même pas. Etelanga wana eza. Soit olala na chambre mosusu, tingala Yeah, na yeah. chambre. Eh? Sia. Donc c'est pour ça que tu es marié. Ovandeli bastatut ya baninga na yo, bastatut ya bacollègue na yo et tout ça. Regarde la chemise que je t'avais dit de laver. Ta chemise. Viens, viens, viens voir. Lève-toi pour voir. Lève-toi, on a fait que ça, la chemise zambe, salité beau. La chemise salité, ta. Je vais me changer, bon, repasser ma chemise, mon sous-souté qu'on a chéri. Bon, eza problème na nga te. Franchement. Tu sais qu'hier, on a mis légumes, on a mis bicarbonate et leki. Non, mais franchement. Bicarbonate eleki moliaki toliaki te. Donc, bah, tout rognon se met dans la toilette, Domi, ça t'a rien dit, quoi. Ke bien te. Non, mais à la base, hein, depuis que tu es ici, tu prépares mal. Laisse-moi te le dire. Ozola Mama B. Je te dis franchement, Kaka lelo nde déclare na olamba mabe mikolo nyonso depuis ngai ya analambaka mabe. Lève-toi d'abord. Mais Téléma, ça, non, non, nous non, non, travaillons laisse-moi. en casse, Mais ça, aux autres ça. travailler, nous autres travailler dans WhatsApp. Et Non, comme c'est entreprise, quoi, Abi, non. Vous commencez à utiliser WhatsApp comme c'est comme entreprise. Donne-moi Non, d'abord ça. Donne-moi d'abord ton téléphone. Voilà. Lélo, c'est la téléphone. T'es, occupe-toi, au luka moyen, au repasser les gars, la chemise, nous, ce Zara. Est ce que oyebi ke babutu nasala ya fièvre? Vous allez faire pourquoi? Mpona otravaille makasi. Aux autres travailler, aux autres travailler, nini, regarde. Na otravaille ntala yo soko Tala, babengaka tala, yango wana. tala, tala. Oh, eza na otomela sucre yango sucre ko ifuna tema nazwa na esu. Franchement, tala, tala. Viens voir. Viens voir, tala. Papa yo Non, mais osalaka regarde, ndako te regarde. nga nasalaka est ce que nga mokolo Mais il y a des te jour moko nga so napesi yo Chérie. ndako ozwa charge ya ndako oyo okokango. Mais qu'est-ce que tu ne comprends pas? Bah, basique, les amis. Mouta, outa, nini, mupaya, ya, ya, omela, maya. Nga mpe na tuni Na est ce que nga so natikeli yo ndako o jour moko ozwa soin nango oyo okoka? Et pourquoi moi Nasengaki yo Non, na non. mikolo nazoyoka bien te nakosala misala makasi te elukelanga ata moto edanga na mosala ah oyo te nasala nasala sikoyo yango wana ekomi te Donc, baconséquence. de toute façon, tu as besoin de quelqu'un, on en a besoin. Ah oui, aide ngai be nanika bilamba nalambela yo nabongisa chambre nabongisa ndako mambo ebelinga moko. Au moins te na diminuer na ko diminuer ba oyo bakende po bala mwana Si c'est ça la raison, écoute, si c'est ça la raison, hein, luka mwana mosala, comme ça tu me le dis quoi. Non mais franchement, c'est pas intéressant parce que bana nanga opesa bango na maboko ya mwana mosala te alakisa bango abanda olakisa bango, c'est à toi de de jouer bola mato olakisa bango. Eh, ton téléphone depuis kala olia biloko nanga kutu ya mungwa ya makasi wana ntango ozala Tu sais que tu utilises pas ton téléphone aujourd'hui. Osala téléphone. Osala téléphone. Et yo zoki na otikala isolé na ndako kabo. Non mais tu as la télé ou tu regardes. Na courant ni. Si ah bon na courant bien. Quand les ventes Moi je, je te laisse mon téléphone. J'ai le téléphone là comme ça je avec mon téléphone. Yo na mona téléphone montre TikTok na TikTok tengela na bato moko te yo bato baleka sérieux makasi. Eh TikTok montre ezalaka bato moko ya sérieux sérieux ngai ngai ezala oke bongo na boyi na ngai. Eh eh nalingi problème te ozongisa téléphone. Naboyi problème s'il te plaît. Moi libala ndenge ezalaka sikoyo ndenge oza ata ozotambola nzela moto nyonso opesa valeur femme mariée bongo ti tu es femme tu es devenue une femme de quelqu'un kasi ozwi olati kombo moto c'est bon madame Flavien les premiers dames omoni ke se et qui a pas ça amen quand oyisenga ba prière tellement nautaki otika mbongo moko awa ya biloko moko tokomandaki nde na profite naleka na mwana ngai ochanjela elobeli oboyi nde namoni kaka kasi ebongo nini eza kaka komesana no nango makasi makasi okoma no bien nini kasi misala ndako ya moko nakende kotika babiloko nde wana nalendela mamba biloko euta dubai ezoya wana okipe ndako kolamba nyonso wana wana nakokanga te nde tosole na flavie abisenga toluka mbongo Ngabi nayebisaki tellement lelo na okende olibere mbongo wana efe ba devenir biloko na profite naleka na pamba mapona yebisa ye donc naoluka azala ne ata jeune fille hein po jeune fille nde bayeba kolamba mais kolingaka te biloko mobali no azolia bato balambi te mama mpona biloko olia te me mingimingi bilamba kopangusa ndako wana bamisalasala ya ndako nde me biloko nde mpe nanga mona lamba yango ata naza ya kolemba osisi kosalaka combien Euh, na minute oyo naza na 100 dollar mpo na salaire ne parce que eza mosala olala te abanda ozalaka so asisi ake na ye donc abanda osukaka de lundi à samedi dimanche nga mo nabanda sokipe na mama ndako c'est bon déjà mais obosani te mama ndeti na baeglise wana mingi bato ya baeglise basalaka baeglise wana oui na olukelo Olingi okotisa ngai lisusu na ba video na yo te. Motema na yezo sibela. Nayebi te tosambela makasi kota mata bangonga. Nga mata ngonga mpo ozwanga na te na telefone wana kutu ya occasion de robe. Osomba yango na occasion. iPhone na occasion. Nga kutu tekino na nga nasomba yango na papier na fungoli. Nzambe fio alinga asala nanga matala nzemba to matalana. Okotaka sikoyo na chambre wana natikeli wana okoma salomo à cause de yo mhm. nalakisi yo ke carton yanga na fe loko pepele okasi babundisaka nga papa babundisaka nga papa te te babundisa yo parce que bayebi koza fia onga so obotoli nga wana obisanga 100 ibana okuta moto obisanga omonaka mobali ozalaki na oyo ya ndundu baya kobotola oye ti Heure baye kobotolo ye abanda kokabela ngo ba 100 dollars fille abanda abanda wana akoma opesi ye combien ba 10 dollars alongoli lisu 90 dollars na ya réserve nga na bi mokili etonda makambo boye nzoka eh, yo yaya nga leki bakamaradi à la mort ndenge no mikolo mwana mama na ngai mon père Mwana père. Okomi na mobali na Mwana père. Okomi na mobali ya sika nani Te wana oyebi biso. Eh bébé. Wana oyebi biso te. Oyebi biso te. Bana mokoli tokoma bombana. Te tobombana te nyonso tolobanaka. Mais ezala na moko tolobanaka te. Yango azalaka zoba nzoka. Oh. Eh. Non, parce que obombelaka nga makambo ebele na makambo ya 100 dollars. Leki na yo ya mwasi ya leki na ngai mpe parce que aza leki na biso mibale to famille. Azoluka moto ya mosala na place, toluka bato bakoya kodétruire foyer na ye. Nga moko mama aleki ne nazawa ya nini yango? Biso basi ya pembe oyo na kala toyebi basi ya bakonzi. Eh, ya pembe bokoki kosokola moninga no mwasi ya pembe basani. Nayebisi yo. Nga kutu ya mwindu nde naza boye. Kiboni soki kiboyi. Bakoma. Nakosala te ntina. Tokomi kotula mama, tokomi oto yo moko oyebi nde totambolaka no basa pembe akala, mais ere oji mpe ya otelemelaka ngawa te. Yaya, obosana to nde nini? Tikala kiosuka ma basani kuna epa leki na ngai, epa mwana na ngai, nazwaka mwa 100 $. Balongolinga ataka eza mokolo. Tika baje wana na oke osala na nko na osola na yaya. Eh, ya na nga. Yaya na biso. Nzambe na vie na ekomi ministère. Oyoki ya koloba ona osala théâtre, oloba ma ya solo. Ngai nakomena se bino na likambo yo camarade nanga, tobanda banda banda kutu na ekole, ngai na kati yo continue. Ezondima peloko ekosila kolela leki na biso batisaka. Ebongo esala nini soki naobomba 100 $ wana par jour, par mois naobomba 100 $ wana na 10 jours, oyebi naozala na combien? Na préfère nateka mikate na Eh eh, ngai préfère naki osala nanga kuna chaque jour, naolia nanga bien encore, ndako na ye mpe emona eza propre, climatiseur kalokwa aipa yaya u obenda bec. Ekendele na ndako aleki na nga yango te. Yango te. Mamini osala wana soki naosola na la grande, oyebi bien nga na camarade na yo, oyebi bien na ndeko na yo, naza problème ya mbongo, oyebi yango. Soki naosala kuna epane, soki nasali kaka ata 5 mois, nakosalia mbongo ya garantie, ozwa ndako ata ya 20 $ par mois. Non, tikala makambo afali. Fali asali mpo wana nzela mai oyo na nini? Te, asali yango na ndako na bino. Boni boye? Oyo qd babenga yango te, zamba na nsima na benga qd, eza kaka na misapi. On dirait yo nde oyeba place otiango. Loba na oserie ko naza kosa mosala, oyebi bien olinga opesaka mosala epa camarade na biso wana azaka na Gombe wana. Non, aye kokende na ye po kuna. Kasi nalinga ye kuna po nini? Parce que ye moko mobali na ye ezala nini na ndako te, azalaka kuna poto, ye ayaka vacances deux jours. Po mobali nde na ndako nanga etali nga na nini? Kasi wana aleki nanga ke libala sika zonga mo eyani kuna naza. Mais mutu mosusu ekosala bien te, nga naza ndeko mutu mosusu. Ndeko na biso. Ozoyebi tozala bakadame camarade na na ye ngai te. ya. Oh, boniko? Oyebi ka nazala na camarade moko na États-Unis kaka boye, na présente ye mobali nanga, ndeko abetanga mosinzo. Okomi ti kuna. Ti matin. Na ngai nasepeli te. Tala. Te, lokuta mabe, nasepeli te. Nasepeli te na comportement na yo. Abeta nga na biso makambo ya solo. Mais sikoyo yanga nini? Nga naza Amelanga famille. video, nayebisa yo na bi oh bilakisa lakisa ngai. Leki na Chef nga nde aza na, leki ndenge aza nanga na ti liwa. kolinga mobali aleki na nga. Inoliwanga na kolanda chef inoliwa yo. Non, na napia regrette te. Na regrette, na oswana la grande. Nakopesa nanga te. Mais la grande ondima. Naboya. Na oswana la grande. Akoyebisa ya na lingi te. Mpona nini kokanisela moningano mabe? Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye? Bebe na ngai ya motema ye, moninga na ngai na bampiaka ye, lipasa papa na ngai eh, okuma nyonso yanga. Bebe oh, bebe oh, bebe oh, bebe oh, c'est moi pour la vie. Bébé oh, bébé oh, bébé oh, no mabe. Mpona nini konyokola motema moto olingaka ye?